Situé à plus ou moins 50 km de la ville de Kinshasa, le territoire des Kasangulu au Congo central a été en proie à l'insécurité vers les années 90. Cela a entravé le développement et l'épanouissement du territoire. Les femmes et les jeunes filles du territoire des Kasangulu ont été à répétition victimes de violences sexuelles. Elles avaient peur d'aller au champ car c'est là qu'elles étaient harcelées par les hommes en uniforme et subissaient des violences sexuelles. À cette même époque, Kasangulu n'avait pratiquement pas d'infrastructures scolaires et sanitaires. On a aussi noté l'absence de la justice. La situation a commencé à s'améliorer en 2000 avec la création de l'organisation non gouvernementale locale Jeunes Paysans en Action, qui est une association d'éducation civique, des droits de l'homme et de promotion de la femme dans le milieu rural de la province du Congo central. Elle est composée principalement de jeunes filles et des paysans regroupés dans les différents villages du district de la Lukaya. Cette ONG a initié plusieurs activités pour contribuer au développement du territoire des Kasangulu. En 2021, par exemple, Jeunes Paysans en Action a collaboré avec Medicus Mundis Bizkaia, une ONG internationale, dans un projet appuyé financièrement par DFB, une organisation internationale espagnole. Ce projet s'est penché sur la protection et promotion des droits sexuels et reproductifs des femmes, des adolescents et des jeunes. La directrice de Jeunes Paysans en Action en dit plus. Nous sommes une ONG qui travaille déjà sur terrain depuis le 5 mars 2000. Et nous travaillons plus dans le domaine de droits humains et développement. Et c'est comme ça que nous avons commencé à œuvrer depuis tout ce temps. Mais du moins, les cas de violence sexuelle depuis tous ces temps. Mais nous avons plus focalisé notre pensée sur le dossier de violence sexuelle depuis 2015. Quand nous avons constaté que c'était tout un problème dans le territoire, on recevait beaucoup plus de plaintes quand on travaillait plus avec la MONUSCO au niveau de Matadi qui nous appelait, qui nous formait. Et on a constaté que c'était un problème parce que les gens commençaient quand même à dire un mot. Les gens commençaient quand même à dénoncer. C'est comme ça que nous avons trouvé que c'était un problème. Et depuis 2015, maintenant, on a commencé à travailler là-dessus. Je sais que chaque année, nous avons pas moins de 100 cas. S'il faut comptabiliser les cas que nous avons, parce que tous ces cas sont enregistrés dans un document. Et nous prenons plus les cas de viol, l'harcèlement sexuel et les cas de mariage précoce. Ce sont vraiment les cas qui troublent un peu notre communauté ou notre territoire. Quand je parle du territoire, je ne vois pas seulement la cité de Kasangulu, je vois les territoires comme territoire avec 3 secteurs et une cité qui a 8 quartiers. Donc c'est ce qui fait que nous recevons plus de cas chaque année. On enregistre beaucoup plus de cas. Et s'il faut parler des VBG, n'en parlons pas parce que s'il faut prendre tout ce paquet de violences sexuelles, on enregistre des fois plus de 300 cas par année. J'ai reçu une formation sur les violences sexuelles et depuis lors, je me suis engagée à sensibiliser les parents à dénoncer tout cas de viol. C'est ce que nous a confié Madame Sela Kingengo Mambengi, relais communautaire. J'ai payé à former à chaque fois que former biso, ce qui est pour recycler biso à recycler biso pe. Ce qui m'a cambo sikiye, on a bien biso katali cambo e bakisami na place ba makambo yo tozui to memeli communauté. Nalinga musala na mingi. Nalinga parce que nga nalinga communauté na ngai. To solaka na ba papa, to solaka na ba mama, to solaka pe na bilengi. To solaka na bango to solaka na ba papa parce que na viol ba papa bakanisaka ke biso bango ka batu ba violaka. Or biso pe to kendeke to violaka bango. Na ba mama to solaka na bango parce que ignorance ezali. Tant ba violole mwana na yo au lieu kene o dénoncer yo bombi okomi koyoka zoyoka lokola soli. Tant ba telo mwana no ya mukie zemi au lieu bo vanda bo bada ko bongisaka na ndenga kibondeko na ndenga kuti soko sali ndengo wana leta ko zikanga yo kotikala na pasi ya mokumba ya mwana wana. Na ba jeune to solaka na bango to yebisaka bango bozala na kimia, bozala poser.
soki age ekoki okosala makambo wana. Viol eza acte yo moto oke kopoza yango, mais répercussion oya pa baparent. Tomona bato ebele baviola bango lelo moto avisaka azwa lopango na bino, azwi lopango na bino ake nango. Ce projet a par ailleurs permis de mettre sur pied un centre d'écoute pour une prise en charge psychosociale des victimes de violences sexuelles. 2 femmes victimes de violences sexuelles n'ont pas manqué de nous dire ce qu'elles ont vécu. Ezalaka na classe, na oya babengani na classe. Tango nazoya na komi juste rapemi na ndako boye, na kutani na mwana mama koto na biso ayebisi nga na ke osokola na église. Nga na biso ke osokola na église ni un peu valonga. Ko somble ayesinga ke etika nga sete babengani ngai. Fona ke na ndako na yebisa yaya po yaya mutu ando afutila nga mbongo na classe. Na yebisa donc po na nga na yebaki yaya mutu afuta mbongo na classe. Na yebisa yeke babengani nga. Ya lubite to ke bika kuna oke etika nga tanto ozonga apo to ke ka ndako mbamo. Ko ezaka ba faire ba 16 heures. Tozongi pe. Na ketika iko na to komi kuna bafongoli pe po ezaka na ndaba fongola. Yaya mpa mobala na abimi asali prière na mai alakisi eke oke esokola. Tanga baluki na sima ke sokola na sima o azalaka na to banda kotanga na baleki na ye. Desko bien fina yebisi nga te me vanda awa po tozila na nse yanga na bi ate nga nazana kaka ali banda abi olingaka te pona ni ko vanda bo ko to fala nga sena na ko tanga na vanda ka c'est bisinga te vanda no kaka na porte na vanda ko pembe na porte ok na sima na dans porte na sima porte mbeto ezala na sima ndemba moko ayeka mususu na zake bazaka misato ayeka moko kangi porte ta kangi porte boye bango bakangi nga mo mbala na abimi a violer nga o asala prière na mai a violer ngai mana nous na remercier JPA parce que JPA osoki yango te na yebite lelo mbeli boye batanga te mais basunganga bapesanga pe makasi parce que na koza na makasi mais na so na za mbongo te na kotambola te lelo pe na zo makasi na zo pe courage à travers compagnie donc nzambe vraiment apambola bato basala kuna. Nakomaki victime ya esanga passe pendant le bango lisusu victime ya violence par rapport que na novanda pa ndeko na ngai ya mobali ya mokolo ba mama bando kota souvent ensemble biso mbalenga nando lamba na ndako un certain jour na lambi na pe na lie na lali tant na lali mais aussi retrouver des faits à le fait qu'à des mois si la salle rapport mon mobile c'est nga passe bon makambo comme ngandeni na se déranger na ma casse grand frère pe à lober l'autre côté à côté les qui bis na tuni ya lobi ayebi l'autre côté na tiki et au vendre bon on comprendre que na comme na retard ba parents ba ye problème ni ba tuni na za mobile te na yebi mobile te. Et ça là passe il est là quand même sur les parents donc papa faut pas comprendre ba comprendre ngate ba ko benga nga nda tant ba benga ninga na komi ko kende ko fanda ka pa ba trouva na balande ninga ti koto na banda ki ko fanda tant na komi kuna ba ko benga nga susu tant ba benga ninga ba ko talisa nga centre o mama moko tozala ne na quartier ne ameminga ti pas maman Rebecca. Tant on comprend maman Rebecca, à mon équipe, moi maman Rebecca y a marre d'anda posette. Ayo comme maman na bureau, y a JPA. Tant on comme na bureau, na sais pas quelques jours avant d'avoir vraiment attends avant papa moko atea on a comment vraiment dépasser vraiment. Papa na bandi ko landela po na zonga vraiment pour na comment soso ngai te tant bazwi ngai bonde na ko certifier suna comme suna zini sko yebani motu te tant bazwi nga ba bengisi ba parents tant ba ye awa nde ba parents bandi ko lendisa ba bandi ko te ya ba bandi ko te ya bango nde na yo zonga nda tant na comme na nda tant na yo bota mwana donc ba s'occuper ka na pona bota mwana na ba sela nga let ezele ka JPA na comme na maternité na bota na hôpital général na biso mboka oyo na ko bota tant na boti na bokola ba mona sko ata na ba pesa nga neso ko pesa nga fona se yelo ko quelque chose pour
na survivre na mwana wana. Opesa nga nakomi koteka kodébrouiller mais namoni mpe kaka na kodébrouiller kokoka te bakota na centre mo nakoma koyekola na ngai kotonga ti lelo nde nakoma kotonga komi mpe kobokola mwana wana akomi deja na 4 ans. Le projet s'est aussi penché sur le leadership féminin, l'autonomisation de la femme, car la femme rurale peut contribuer au redressement de l'économie de son pays. Les travaux champêtres des femmes maraîchères de Kassangoulou permettent à ces femmes de prendre en charge leurs membres de famille. Oui, na jeune paysanne en action, vraiment tout travaille en collaboration. Nakanisi soki bino boyoki mikolo elekaki Kassangoulou na batu nyonso tu na ba ferme bazati. Ba envahisseur bazai kokota na ba ferme, babandai ko violer basi et biso soki to yebi esika basi wana passe basi ba violer ki surtout biso. To zwaki ba kawane belé. Et belé biso to zwaki ba kawane belé en tout cas bana wana nyonso na basi wana nyonso to memaki bango epai na bango en tout cas mingi pe bazwaki soin, mingi pe bazwaki appui. Alors, na bango, tozwa lisusu na programme moko ya ko sensibiliser ba jeunes. Bozo mona biso siko to lembi. Mosala bilanga vraiment tozo ko kango lisusu te. Siko to lingi ete ba jeunes ba remplacer biso to travailler beaucoup plus na ba jeunes pour ba jeunes bango nde baza makasi, bango nde bakoki ko remplacer biso un jour. Samedi oh, toza na réunion monene, je crois bien la fois passée tozalaki na une cinquantaine de jeunes filles comme garçons. Dimanche oh, tozo continuer ko sensibiliser bango pour tengi to tia bango pe na ba site. Surtout ba jeunes mingi ba silisi classe. Tozo yebsa bango siko bo silisi classe. Okotuna jeune oyo olingi section nini ongana osala kaka biochimie ongana osala kaka littéraire ongana yangwana biso pe tolingi ba jeune bakota pona nini ba jeune bakota to sensibiliser bango pamba te na agriculture agronomie bana balingi kosala agronomie te mais na jeune paysan en tout cas tozo tia vraiment accent sur la jeunesse to sensibiliser bango ata soko sali biochimie kini sala ta agronomie parce que ata tozo mona mingi soki ata na campus kuna ba médecin o bazali ba médecin étudiant okokena bango baso sala ndunda mais ba jeune na biso moko baso sala ndunda te nde voilà un peu collaboration na biso ezali na cadre wana. Des actions visibles qui n'ont pas laissé indifférent l'administrateur du territoire de Kassangoulou qui salue l'apport de l'ONG Jeunes Paysans en Action avec ses partenaires. Mon territoire, comme vous le savez, il est situé à plus ou moins 50 km de la ville de Kinshasa. Et c'est une entité urbano-rurale dont la plupart des activités sont concentrées dans les travaux champêtres. Quelques activités liées au commerce. C'est vrai que nous avons une organisation qui nous accompagne, dont vous avez cité, l'ONG Jeunes Paysans en Action, dont je salue la bravoure et l'efficacité de Madame Rebecca Sela, qui est la présidente. Et souvent, c'est dans la lutte contre les violences basées sur le genre que les activités sont menées. Je vous dis, c'est vrai, mon territoire, au jour d'aujourd'hui, je peux vous dire qu'elle est dans une situation un peu de paix. Parce que les années passées, je peux vous dire que c'était les années émaillées par l'insécurité. Et cette insécurité qui s'est traduisait à beaucoup de choses, des viols, des vols, si je peux insister sur les viols. Parce que, vous voyez, c'est la nationale numéro 1 qui est l'accès principal. Et la plupart des femmes, quand elles vont au fond du Congo central et se retrouvent sur la nationale numéro 1,
devant les malfrats qui, souvent, le mode opératoire consistait au viol. Alors, avec Madame Sela, qui ne dort jamais sur ses lauriers, qui mène les activités en nous invitant, et nous avons vu comment est son implication. Et c'est par là que nous avons voulu l'accompagner, parce qu'en tant que femme d'abord, quand bien même que je suis administrateur des territoires, mais en tant que femme, je ne peux pas me taire si je vois que les droits de mes concerts sont violés. Alors, on a eu à mener des activités ensemble. Au jour d'aujourd'hui, en tout cas, nous pouvons dire que ça va, parce que même certaines couches de la population, là où il y avait l'hostilité par rapport aux pesanteurs socioculturels, mais je crois que les messages arrivent quand même et nous avons des résultats.